na pesi bande konyoso mbote bola nangai na bokebi bo panza bande video na bokebi to bengisi bande konyoso le 7 décembre to kuta na France na Paris to zali na marche munene na Paris ezali bataillon fort populaire a bengisi bande konyoso to kuta na marche Poto tele mena chilombo a changé kosu a mbokate. To barre ye a changé kosu a mbokate. Yango to bengisi bandeko nyonso o ya Danemark, ya Suède, ya Norvège, ya Finlande. To bengisi bandeko nyonso ya Autriche, ya Allemagne, ya Suisse. Il y a Italie, il y a Belgique, Hollande, Espagne, bandeko Angleterre, na UK, na Grande-Bretagne, to bengi bandeko nyonso to kutana le 7 décembre na Paris, ezali marche to bengi si bandeko nyonso po na kotele mela chilombo o ezali livre à Pisa. A changer position en a te to boy makama rechange position ya mboka sur le mbakoti ya suna mandat soute mandat na yeza ko sila na 2028 donc faut atika bo kondi wana ya an toto ko telemela ye po a changer mandat wana te to barre route wana po a changer mandat te Il y a un tobeni bandeko nyonso, tokuta na Paris, biso nyonso, tokuta na Paris, le 7 décembre, tobeni bandeko nyonso eskanavi, tobeni bandeko nyonso na Europe mobimba, boya na marche o ezali na Paris, tobima ebele, ezali makamu ya mboka, ezali makamu ya mboka. Félix Azako sale loko mokote. Félix Azako travaille ba Rwanda touti. Azali complice na M23. Ya to bengi bandeko nyonso boya partout. Na Europe mobimba tokutana le 7 décembre na Paris. Ingeta. Ezali marche bandeko na biso bataillon fort populaire. Ne ba mobiliser batu tout na marche oyo ya to bengi batu nyonso to ya biso nyonso elongo pona marche na Paris le 7 décembre ingeta